Bonjour, bonjour, bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. La famille, tout le monde la filme. La pestibino, bote et belé. Mon chéri, bonjour, bananga, bonjour. Les bottes nanga partout, vous allez. La pestibino, bote et belé. Bonjour, tout le bonsoir. Nous en parlons la pampoula bino. Bonjour, on a un abonné nanga nions. Oh, yo, vous êtes là, babilo, konanga, nous en parlons la pampoula bino. Bandi konanga na likolo, j'espère que vous avez photo ya batu misa batu 4 mama Annie Daeli da Costa na petit David petit junior nga na benga ke petit David bandi konanga tozo solo la lelo to bandi film oyo nazolo bana bino ce n'est pas ma film c'est le film de Belvi. Filme oyo ezana mu pepe luko kiti ezana Belvi TV titre nango eza couple close couple close oyo bandeko il y a à manger et à boire ba jeune fille ba jeune garçon ba mama ba papa tout à la filme oyo ekope sa biso leçon po ezana makambu ya solo oyo batu ba 20 ans pe bazo convaincre ngoti lelo bazo sibir ba convenir ya makambo oyo ezole kolokola na ndako da Costa na ndako ya Vini na ndako ya Ada ilunga mbale Sylvie bandeko na ndako o tozolo bandengeni. Awa, mama ani aza bokilo, aza mama da Costa. Abota kaka mwana ni moko fisi niki. Mama ani da Costa aza laki na mwasi mama ya junior. Kenny. Mama ani na Kenny eza laki ngwa. Nazo sala fili mena lati kibana mboka. Baza laki ngwa. Kenny abima na ndako atika junior akenda. Kenny azamwa na papa Tirbo. Me mama ya Kenny nanu bada kisiyeti. Na hebi kake azamwa na papa Tirbo. Mama ani alinga kusantir Kenny te. Kenny atika junior akenda. Paya Kenny ake kusala vina ye ake kubala vini. Vini pe kuna azalaki mubali ya Daeli. Babota jeune fille wana soki kombo ina oloba babota mwana wana oye kitoko wana za elongi bule lokola kama mu pepe Kenny pe Daeli pe atika mwana epa ya da Costa soki pa ya Vini Daeli pe akesa la vina ye ayi kokuta na da Costa babalani couple close oyo tozoye bate ko closure nani bandeko. Nandaku ya Vini, problemi za kuna, po mwana ya Daeli alingi Kenite. To yepe nandaku wa da Costa, kuna nandaku wa Vini na Keni, mwana ya Daeli ya za kuna ya mwasi alingi Kenite. To yepe nandaku ya da Costa, mwana ya da Costa, mwana ya Kenny azana ndako oyo alingi pe Daeli te. Sikoyo, kuna kutu mwana wana azana kwikaka ya Daeli, soki bakute na Daeli abebi si komportema mwana. Mena ndako ya da Costa, awandeza danger public po mama ani azana katia ndako oyo. Azo lakisa penza manza kama koyi publikema. Fallait tout ça message mon copain mais ton aloba donc azola qui s'appelle na Daeli que mama oyo aza très dangereux awa conseil ni na ni pesa ba mama ngape na ipsa bino nga na mama 100% mama penza oyo penza ya F ya munene na za mama. E loko tozo bosa na, mama oko bota mwana ya kitoko. Oboti mwana lukola Michael Jackson. Oboti mwana lukola bana yanga mama mpepe lukoki.
oboti bana lokola ba ba konti me mwana na yo akokende ko bala kaka mutu mususu po basala famille ndenge yo osangana kina mutu mususu oboti mwana oyo mwana wana pe fwa kende ko sangana mutu mususu po basala famille ki neige ki pleure ba ko sala famille na bango bango mi bale ba mama mama ni azo sala daili boye Kenny a zala kisoka ina nda kwa kofinga Kenny. Kenny a ye kozwa distance, a bo yisuko ya kotala mwana na ye, pona komportema ya mama Bokilo. Ba mama Bokilo, to keba. Mwana na yoko tuta mususu ako kiko bo ya kosombe lo li papa, me mama Bokilo asombe lo li papa. Mutu nyoso oyo zana bana ya basi mibali, zwa konseyi. Mwana ya mwasi ya mwana na yo aza enemi na yote. Mama ya mobali na yo pe aza enemi na yote. Donc biloko nyonso mibale fwe zala na ekilibre. Bande. Ba mama otoza lokola mama ni ngana mikotsa kana kati. Me mwa meme je sais ce que je suis. Ba mama boza lokola mama ani bo faire attention. Pona ndako tozo ye bate, daili moteme ko suka, dako sa ko boya daili, toa ko bengana mama tozo ye bate. Toke na ndako ya vini. Na ndako wa vini kuna Kenny aza femme de caractère. Kenny pe azo sala mwana daili bo ilongola mutoki buaka. En plus, eloko na boi, mwana wana aza très impoli. Bandeko. Mwana wana aza très impoli. Donc ye aza sisemi bano bazalaka ocheli baya ye pachi. Donc Kenny azo ko maltraite, ko maltraite teme aza trop direct na mwana wana. Bandeko. E loko biso to bosa naka, soki okuti mwasi na mwana, okuti mobali na mwana, mwana wana po azwa tan boko malokola mama na mwana original ezwa katan fo caractère ya moko mwana amona ngo penza ki caractère oyo eza bien adopté yango pour tout ça la chemin ensemble si ça ne va pas ikusimbati na kena ndaku ya ada conseil gratuit na ba chaîne garçon nyoso obozo préparer mobala. Conseil gratuit, maman partage la vidéo où il y a un jeune garçon qui est là. Conseil gratuit, na ba jeune garçon, ba jeune fille où vous préparez pour le mariage. Pour maman, mon peuple, pour qu'il y ait un déjà retraite, il y a un mariage. Ngaï, si na kota, na vanda, tozo kende déjà molo molo. Tant que vous avez la liste, il y a un peu de la lobby, vous avez maman, mon peuple, pour qu'il y ait un Bande kunanga, ozalaka na kamaradi na ekole, ozalaka kamaradi na société, ozalaka na kamaradi partout. En tout cas, la kisaka position. Tomoni awa na kat jour ya mariage, o balobi le mariage soit honoré de tous, na lingaka parole. Ada alati alliance na Sylvie, mais tomoni Davina na kamaradi na ye, ba ye. Donc, il y a quelqu'un qui a c'est confirmation, Alda Penza à Bali. Et pourquoi ça a fait? Non. On s'appelle Davina Zopé, c'est Kakatok. On s'appelle. Donc, Davina Banda Mokolo, Alda Pesa Kaye Formation, qui Alinga Salabu, Alinga Bala. Davina Motemi Beba. Batwe Bele va détruire ma bala boye pour na ba camarade, pour na ba mi intime. Yo zalana kamaradi wana abandeki kozwa yo lokola lobi okozala papa ya bana naye mais nzoka yo moko kutokanisa na yo yango tetomoni yango na Ada na Davina Ada abandomo na ka Davina pire sel na ye mais ekomi pa Davina alobi ke ye abandeki kokufa Ada bande siko tozo ye bati Davina bakosuka wapi na Ada ndako Ada na Sylvie ikusuka ndenge nini donc soki lingo comprendre soki kusuka ndenge nini landa film na Belle Vie TV
Merci beaucoup, Nzambalo Lapam.